Allô, bonjour peuple congolais, c'est la faoliste Djeta Kabouya, la combattante véritable. Ndenge naloba nini napesi vraiment mbote na bato nyonso tu oyo balingaka mpenza eside lamuka boumela boza vraiment oyo balobaka les élus de Dieu. Napesi bino mbote vraiment place bazali bopona mpenza nzela ya malamu, nzela ya valeur et puis nzela ya vérité puis nzela ya respect. Napesi bino mbote nalobi kaka nangi kaka natuna namoni video eza kocircule na ba réseaux sociaux ya pareko na ezaka motuna nayebi te soki nasali mabe ezaka motuna est-ce que lamuka SID la fauliste toza na droit réponse te peut-être non hein? Toza na droit voilà soki toza na droit lokola eza droit moto nyonso nga mpe nako répondre. Merci beaucoup peuple congolais na permettre la fauliste à répondre parce que toi na droit ils ont droit toza na démocratie nde bino moko bolobaka nazwi mpe droit na nga réponse ngai na ina loba boye na poser kaka question je me pose hein, des questions autant et puis na poser bino question nangi na loba boye apareko ese panzani siko nazoloba apareko oyo ngai naza ko adresse message nanga eza apareko nini elle nini ou bien eza kaka apareko mpona ebi ka apareko ya papa ngwanda le grand pêtre akufa donc apareko mpe akenda nango parce que moyen azaki na moto ya confiance oyo akotikela apareko te atali kota basi moto aza te atali kota mobali moto aza te ake nango oyo etikali kobota ezali apareko oyo eza handicap eboti quand même ebotami na mwa handicap eza vraiment toute entièreté yango ndenge naloba boye la faulisi azo répondre mpona na de la réponse apareko boloba kaka banda komba na bino banda komba na bino po papa ngwanda ko atika ba makambo ebele lelo atelemisa pe bato papa ngwanda sa kufa sakei soko bino bolobaka boza ba résistance ba pareko résistance ndenge naloba boye eloko nini oyo bino botika na terrain oyo bato mpe bakoki mpe koloba oyo ba résistance ya pareko na France basala mpe quelque chose est-ce que bokoki koyebisa biso eloko nini bosala oyo biso tokoko pensele nango ezaka mutuna nakeka nasali nano moi parenthèse moke le président Eli Martin Fayulu m'a dit du mukulu wa bankulu mukishi wa bankishi président wa kwenda nenda président ajitunga chetu les choix du peuple et les choix de Dieu s'il vous plaît là il faut respecter nangina lo baboya moi parenthèse dans le deuxième fois président Eli Martin Fayulu azalaki député au babengaka il y a parti à Moutouté à l'époque azalaki député il y a parti ni à Moutou ni à IDPS ni à Nani non azalaki indépendant tango ba voter qui est na assemblement tango akota qui na parlement bomonaki pe ba message abade ko bumisa bomonaki pe makambo a dénoncer ki na kati ya parlement toza na ba vidéo tango azoki mandat na ye ya 5 ans mandat na ye esili Kabila a renouvelé mandat 2 ans ba memeli mbongo balobi na ye tala nini mbongo na yo ya 2 ans tofutaki yo te yango oyo ya lobi te bozwa mbongo wana bokende kotika ngo na trésor public po aider ba congolais mais ngai na kozwa mbongo wana te parce que mandat na nga ese esili le gars d'exemple à suivre c'est un exemplaire le président Eli soki mozolanda exemple na ye ata na bana na bino na politique bakozalaka bien na ligne ya bien pe ya droit
c'est oyo vraiment nani papa nani oyo mwana ya Moreka wana azalaki directeur ya cabinet ya nani azalaki directeur ya cabinet ya papa Kisekedi. Alors lui c'est un politicien intègre, exemple à suivre. Alobaki amu yango sikoyo bakamati mbongo wana aboyi azongina ezaka parenthèse. Président Martin Fayulu asala a détourner mbongo à l'état te. Asala na politique ya mutu te. Asala na Kabila te, na Mobutu te, na papa Kisekedi te. Abandeki de ko soutenir papa Kisekedi wa Mulumba. Aloué la kaye pe bavion. Boyo kalubakango. Kalubakango te. Abandeki de ko soutenir parce que papa Kisekedi azaki amona ki aza droit. Il abandeki ko abandeki ko kolanda papa Kisekedi pendant à soutenir ye. Non, azalaki mutu ya parti ya nani ya papa Kisekedi IDPS. Non, abandeki juste ko soutenir. Ndenge to mona kabatu mususu azana na parti na biso ya SDT, azana la bukate, mais azaka ko soutenir Fayulu. Le président ndenge yepe azalaki na papa Kisekedi. Ezaka moi parenthèse. Nanga ikala lobana na beta sete bongo. Maboko na ye pembe eleki na neige. Ndenge na lobaboye. Ezaka moi parenthèse kaka na beta ka moke hein. Siko na kei na kabakata ya likambo balobaka makambo ezali minene. Makambo ezali buro. Nalobi boye. Naoka kaka boloba kaka. Tolingi oyo te. Tolingi mitingi te. Tolingi boloba kasonini. Tolingi ba marche te. Tolingi boye te. Mais bo proposa nini oyo bino bolingi po biso to landa pe to so lelango. Bo proposa nini? Nazo tuna question et pas na pareko na ba résistance bino ya pareko bino proposition na bino ezanini proposition na bino ezanini oboche na terrain pour batu balanda ezanini bino zaka koloba na ba télévision na ba kubofandi na boche caméra na yo olobi osali boy mais action na terrain zaka nini o pe bino pe botika pe défaut to mona pe ndenge botiki défaut lokola ba yu mutu mosi. Oh, batu balobela kaeti lelo. Ba mama Congo Louise, batu balobela bango ti lelo. Ba Blandine, oya Martes, oya Sali, batu balobela bango karati lelo. Sali oya Martin Sali. Blandine, balobela kaye karati lelo. Sikoyo bino pareko, oyo résistance. Eloko nini oyo bino botika défaut na mboka oyo po balobelaka bino bo konte papa ngwanda te waneza na azandenge mususu ke bino ngazo tunande kaka bino kaka eloko tolingi te tolingi ba politicien te mais bolingi ba politicien te mais bozo sala politique o bosala ka neza politique te eza politique bozala ka eza concert o bosala ka neza concert boza ba musicien eza politique. Sikoyo tango bozoloba tolingi oyo te nana ngazaka sima na bino eloko nini bino bo proposer po biso to landa yango eloko nini soulèvement populaire to kosala soulèvement populaire te la muka SID ou nouvel élan et kosala ka soulèvement populaire te biso tozo kendena dépolitiser na seni tozo kende na toko kende kotelema glissement esalama te omoni biloko na biso baprofesseur biso yango na zebisa bino yango na biso toza nango na minute oyo toboyi glissement toboyi nanga toboyi baboye na kati ya seni ya biso yango wana soko ya bino nini soulèvement populaire so bino bilongo bolingi soulèvement populaire mais bo se mobiliser bozwa leader na bino oyo bino bomoni ke oyo za leader na biso to tia na liboso ake do ça soulèvement populaire na pexi bino tous les chemins mènent à Rome biso beto ke na chemin na biso boy bino pe boke na chemin na bino boy ba o muso be ke na chemin na bongo boy tous les chemins mènent à Rome boko compter ka na Fayulu te boko compter ka na yete po Congo ezali ya président Elie Mokote
Congo eza ya yo, Congo eza ya nga, Congo eza ya okuna, Congo eza ya oyo, eza ya oyo, eza ya oyo. Congo eza bali ya ngando, Congo eza papa ino, Congo eza ya bato ebele. Bokoki kokonte kaka na mutu moko te. Parce que soki nalobi bato nyonso tu bazobundisa le président Eli. Napesa bino conseil. Bitumba bobundisaka président Eli ezaka ya ye te. Soki nzambe apona ye atie na terrain, bitumba nyonso tu bokobundisa ye ekozala ya ye te. Eza bitumba bokomi bitumba na nzambe. Muto nzambe aponi soki bokomi kobundisa ye ekozala so bitumba na ye te, ekozala bitumba ya nzambe. Josué quand nzambe aponaki amema bana Israël na terre promise mutu nyonso abundisaki akutanaki na nzambe na nzela na ye. Yango tikonga nazo expliquer bino bato ya pareko toyoki bino mingi tolembi boka mata leader bino boza bena ba leader bona ba leader te na pareko leader azalaka te bino ba resistance ata ya mwasi azate kandi aza leader te kandi aza pe leader mais bozuye bokene na kin c'est seulement populaire ngana zo comprendre te komi ke na zo comprendre pareko te ennemi na bino komi Fayulu alongwe Chilombo. Est-ce que Fayulu mutu bino bo encourageaka bayiba Fayulu imperium na ye. Bayiba ye imperium na ye, papesa ko Chilombo. C'est que yemu zo diriger Congo. Nana zo diriger Congo. Bino na Félix Tshisekedi ne bozo diriger Congo. Après ko na Félix Tshisekedi. Puis bo diriger Congo. Eux biso na moka to ba fandi biso na pouvoir, bayibi biso pouvoir. Nana zo diriger. Bino bo diriger. Sikoyo bino bozo diriger. Ce qui vont échouer, ce que problème nini na le président Eli. Ezaka question. Asali bino nini? Ezaka mutuna. Nazo comprendre te. Apareko. Bon ça le soulèvement populaire bino moko. Bon compter biso la mukate, bon compter SIDT, bon compter nouvelle élante, na babilo qu'on a bino, oh y a pas seulement populaire. Bisote, bon kendo kozwa mutu na bino nako nani ba fanda na Kinshasa, ba nenga seulement populaire. Bozui leader na bino azalaka awa, bo kitine na kin, bo ki osala seulement populaire. Pour ça faut populaire, pour que ça faut biso to kana besoin na bino te. Tous en a besoin de binoter, de ma seulement populaire. Tous en a besoin de binoter. Puis tous en a besoin de bateau, parce qu'on comprend des tombes à Martin Fayulu, dès que papa, papa Ngwanda, Andima bitumba la ye. Yango wana biso tona bateau, bazon dima, idéologie na biso dès que tu sautes tambola. On va ton besoin. Tous en alliance na binoté. Tous en na nini balobakata o bazaba para tous en bino ne lo côté engagement te nini te. Balobaka bongo ce qui tous en bino, tous en alliance na bino. Au lieu tous en alliance na bino quelque part wana ndeboki koloba. Que oui, biso pe to lingi to loba boy. Mais tous en bino elo, tous en bino nzela mo côté. Ce que les cambonini na biso. Les cambonini là le président Eli. Asali bino nini? Asala nyongo na bino. Tous comprendre te. Bino boza ba résistance. Pour que de résister na Congo. Pour que de résister bozu batou, le ko na bino bolingi soulèvement populaire. Pour leader na bino, bokiti na Congo, pour que ça soulèvement populaire. Monto pe que c'est bino te. Les balobi tous les chemins mènent à Rome. Boko qui t'appelle la kini pe boza le soulèvement populaire. To réussir, pe. To mettre le bino pe maboko. Hein? Ce que vous avez compté, nous avons se présenter, la fauliste. La fauliste, c'est Takabouya. Nous avons vu la vérité. Donc, ça, là, sur le mot populaire, nous avons vu la vérité, Boya. Martin Fayulu m'a dit, le président, il est aigle, supérieur. Mukishi, Obankishi, Mukulu, Wabankulu. A cause la soulèvement populaire, a côté la Kosala Kayango, tout ce que tu expliqué 1000 fois. Oh, ata bimisi boye, eko simba te. Ata bimisi boye, eko simba te. Mais yo bimisa oya yo eko simba. Bimisa yango, toli yango. Hein? Ya eko simba dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Parce que yo bino bozo ba eko simba te, eza maloba ya diable.
Eza maloba diable mutaocha bino na bino munoko mais tokoyekisa bino soni diable koyoka soni po ayoka ka soni dès le commencement ba boaka kaye azaka na pouvoir à mon côté biso de toi na pouvoir parce que nous avons Jésus-Christ de Nazareth. Le président Élie azana Jésus-Christ de Nazareth. Donc azana pouvoir d'abord spirituel et puis azana pouvoir dans un pessier. Nzambe mutaponiye okoki kobundisa ndenge tu okoka kozwa ete. Pourquoi? Parce que azana maboko ya Nzambe ngai nazo comprendre te nazo yeba te loko nina koko expliquer apare ko peut comprendre. Dieu est fanatique bien sûr. Na lingata ko to benga fanatique ça la plaisir parce que yoko ya osombanga te parce que basomba ba fanatique te. Tango yoko ya ona kende kokuta na la fauliste na kende kosomba ye na pesa enero oyo po atiko azoloba moyen oyo ko contacter ngezate po na za fanatique ozomona ti la fanatique ya jeta kabuya moyen contacter ngezate tango bayaka ko contacter kabino ba pesa bino bambongo bayaka ko pona kangate po balobi wana toko toucher te pas fanatique ya wana lingaka likambo wana po mutako somba ngate mutako changer ngate pas fanatique ba changer bango te ya wana sikoli nga nga expliquer bino pona tina ki fanatique wana biso to ba grand fou ya président Eli et le bata maman moko alobi oko beta jeta makolo o beta masasi pona fayulu oui na sepena maman wana maman merci beaucoup ndengo lobela ki oza penda na zero oza penda raison o la fauliste nzambe mutaponanga nazala pembeni ya fayulu nazala pembeni ya mama Esther je suis choisi par Dieu eza mutute ya ngona bobenga nga fanatique. Si vous avez un fanatique, il y a un fanatique qui a miso abatu. Il y a un sabino batunyo surtout na kena nuna na zongili na nuna no apareko tika le président Eli tranquille aze ennemi na yote Luka Félix Kisekedi nde ennemi na yo Messi oyo aza kolia bandeko na bino ram wana soki ram wana baso benga ngona kisasa kuna akolia bino akoboma bino maya courant ezate passe eza na mboka makamnyo surtout eza na mboka bota kende chilombo bota ke le président Eli te baboteli impérium na ye aza na pouvoir te bino batu na pouvoir apareko Obina boza na pouvoir. Apare ko na Nina Kabila, boza na pouvoir. Bino boza na pouvoir. Bozo senga sur le populaire ya, nana ko sera bino sur le populaire. Mais bon kitabo ki to sa bino pour. Soko yoki tala bande ko, soko yoki kaka sur le populaire makamene ko simbate. O comprendre que ki wana za pareko. O comprendre que za pareko. Soko moni mutazo finga fayulu, kone ko simbate, e ko sala boete, yebango bien que eza maloba diable wana pareko. Apareko bango nde baza sima ya Kabila bango baza bato asese bato Félix bato ase bato Kabila bato Moïse bato wana baza envoyé par Moïse Katumbi Bemba Kabila Félix yomona so monika mutazo finga toucher président Eli yebake akomo lia bakomo futele ndako bakomo futele ndako bango baza bongo Mutu boka tindi attaquer foyer potolia baza bongo. Ya on azoba apareko laisser le président tranquille. Aza moninga na binote, aza camarade na binote, aza président ya mututu. Ya mututu poza congolais. Ce qui yo lingyo kete na zela na biso, tika le président Eli tranquille, so okende na zela na biso te, tika komba kende ko soutenir Félix, kende ko soutenir Kabila. Tika komba so moni ke olembi bitumba. Tika komba kende na yo o tika komba, tika ko distraire biso. Bo tika ko distraire biso pareko, fa il ennemi na binote. La fauliste c'est ennemi na binote. Bingai na lobaka clair. Biso toza tala nazo confirmer bino apareko bolandanga bien s'il vous plaît bolandanga o bakamona zebisa binoko ezota na fond diker nanga toza na besoin na bino te na répéter apareko SID Lamuka nouvelle est là eza na besoin na bino te pour na soulèvement populaire eza na besoin na bino te président kotika la kobenga binote président Mojuto kotika kobenga binote pour bino boya to sala seulement populaire et kotika la ko sala makate Papa Ngwanda les grands résistances na mboka oyo alinga ki bakuta na président kadi lokeka peki sakati bo bakuta na fayulu te apeki sakati
apekisaka président okutana na ndeko nanga muluba wana oyo akima bino akikutana basolola esili sikoyo biso président tikala koloba te ke biso kosala fonctionnement populaire non pata papa ngwanda lobaka président sala fonctionnement populaire président lobaka non akosala fonctionnement populaire te akosala ngo te tozana besoin nango te biso na tangi bino makambo biso tozana nango biso oyo biso tozana nango toboyi seni ya ba politique ya politique ya ba politicien toboyi seni toboyi glissement bozo kate makamana biso bozo kate o tozo marché o tozo sala ba meeting bozo kate to ko continuer meeting tina suka to ko continuer kaka ba marché na biso tina suka boko ki ko changer le président et le programme na été boko changer peuple congolais programme na été to ko zala pe na kati ba programme na bino te to za pe na besoin na bino te